Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou. Toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Maman Eliane Nitou. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolier Kaka Lelo. La Providence, Biloko ya Moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Maman Eliane Nitou. Gloire à Dieu. Bonjour, mbote mingi na biso ya bolingaka Maman Eliane Nitou. Na pesi bino ba mbote, ba ebwe ma vipi moko wazima, est-ce que vous allez bien, bonne santé. Vous allez bien, kimi ezali, wabino Maman Eliane, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa, alamusu la makasi, ndela ba toujours ke kolala kolanga eza habitude d'été. Ko passer pe journée eza habitude d'été. Ko bima ko tambola kozonga eza habitude d'été, nous sezaka ka ngolu, nous sezaka ka grâce ya Nzambe. Alors, et so mami yako kutana na bino bandeko na ngani tukutana ka bonde tukutani bona ndenge ya nzela ya bilili. Maman Eliane to sozonga ki na sina zonga ki. O cuisine nga bobi cuisine nga ndenge ezalaka. Naza déjà na kati ya mboka ya France. Na déjà na kati ya mboka la biso nga na vanda na Falansa. Tala ndenge na koma ngebu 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 ndenge na ngebu. Na basoza mtakanda otala ngate po sepalo na ngaite. Alors, qu'est-ce que vous avez au talangate pour séparer na ngaite. So posa fanatique révolté au talangate pour séparer na ngate. So posa mutaketo au talangate pour séparer na ngate. Là bien avant di boinde comme ba bengai. Ne moi benga parti Angola. Quand de ba de benga ngaya. Ah Maman Eliane Nitou bontarde, na pe na bi bontarde. Abi lingala na yoka bien koloba penza lingala mais ngala za mutakanda te ya na mutakanda te po yo loba ke so mutakanda atala yo te ngala benjo pona za mutakanda te na matana kolbo sanga na moja musket voilà moja musket pesa la bien tala ndenge na koma ngebu ngaza mutesengo boyebi distributeur ya joie c'est moi ngala za na bongo na nga mutesengo na baki mutakanda atala ngaiti na ngana loba boye bandiko bozo tala ngai. Bon, on est dans l'accès qui La Providence alimentaire. Il y a qui s'y était. Service traiteur La Providence à Longanzala. Aboti La Providence alimentaire. La Providence alimentaire, ils chambre froide. Ils allaient magasin. Où ils ont côté qu'à vivre frais, na vivre sec. Et on a le bec qui n'a bino boéki. Ce qu'on a posé à consommer là, bande de na Congo. On a posé à consommer là, bas parents. On a posé à consommer là, bas bouki. Le même bas voisin. On a posé à consommer là, bango. Ko hésiter, te bien à Maman Eliane Nitou. On passait commande na yo. Boyebi qui est battu belé.
Tabo moi nazongi bo mutoba mama Eliane bon sko ozongi oui nga na zongi mais nga na saka livraison te bande ko na ngai nga na kenda ko livrer te eza na mutu oyo akenda ko sala ba livraison atane na zaki na Kishasa nga na saka livraison te atane bo moi abu mutoba te la mo poso ki pesa la mo sa livraison atabino moko na banzela nini nga na yebi ona ki sa livraison donc mutasa ka livraison azali. Pour na mona mutu muso mama ni tozongi bon ce qui n'a passé commande mais bako kende ko livrer gérant zali o aza kotala musala yango na biso na bande ko na ngai tango baboti na biso bazali na bon moyi ezali nde tango ko survenir na ba besoin na bango ezali nde tango ko s'occuper na bango po biso to ba ke mama botaka mona po akola asalisa ye tango ngo yango yako milisa moboti na yo milk tango ngoya ko melisa moboti milk pona kin tokola nango yango ne milk o tokola nango na Congo pe na poto to melaka preuve aniki ngai na melaka ngo na poto to saka ni to melaka ngo bato nyonso tout me ngai de temps en temps na melaka na ngai ngona na kanisi moi bo moi na ngai na mele pourquoi eke ezake boso kipe na ba ndeko baza kuna po pasa ba commande. Et ça, la bisika oyo ba gérant qui au livre ou comme maman na bisabi papa yebisa mwana na ngati na kaka boye pa na bino parce que ndekone ya mwasi awa soka zimbongo aki kosomba kabelo ache na mutu ngai kenda kosomela nga Thompson oyo ese koti banzinzi déjà soki na lobi ata mipanzi mwana tuneki monga mipanzi atina monga mipanzi te liaka bloko yo ona sombeli yo kaka. Boye biki ceux qui ba parents ba bandi kokola ya na bana musuba linga kozwa le dossier mais convoque ba parents ya na bande ko mingi toza na poto awa au mona kena Congo kuna botika mama atikala na petite sœur botika mama boza cousine moko abokola ka mama botika mama bozwa nièce moko bochana bokola ka mama mais kotina mo e pa nièce et pas cousin to cousine to peut pas propre frère to propre sœur. Au comment nazole sa maman te que tant to kola ka boye to koma ki maman nga fali ya bien maman nga fala ta bien maman femme la bien to koma ndenge wana alors bo commander na la providence alimentaire chez maman Eliane Nitu oyo ezali nzaza ya moyen ya munene ezali ya muke nango pe ezali soko za na posa obengi ngai to kosola na makambo ya ba prix to kosolola soko za d'accord au passé commande na yo gérant zali a aucune ko livrer biloko non na destination na pespe merci na bande ko mingi o déjà pendant que nazaki na Congo oyo ba soutenaki magasin fongwa mika tant ka ba moni mbala moko ale ba bandi ko commander ba biloko na bango l'exke ba soutenir maman Eliane Nitu mafuta ya 5 litres na magasin na ngakuna nazala mafuta ba 5 litres ezali. Au lieu de sombaka, quand même, biso nde tozabwe, tant to sombaka moi 5 litres, oh, tout me la ganangote. Yeba ke soko tini mbongo. Au lieu de sombela maman 5 litres ya huile. Babanda ko sombela maman, mafuta oba teka bona moi kopo, moi kopo bo bakalingi, Thompson lelo. Moi kopo bo bakalingi li quiz. Moi kopo bo chaque jour ko somba, pourquoi? Soko sombeli maman 5 litres na comme ça. Eko umela mama ko vanda nango eko vanda na ndako eko umela parce que umela makazi ole bacha kopo sko kopo wana ezake soki otini mbongo na Congo otindeli bango directement mbongo babando suma ya muke omona mbongo wana leki asumbeli yango kabelo so paza mwana mobali abandi ko zula ngo ba chéri abandi ko pesa na chéri na ye ayebi ke bokoye bate mama moko alobaki ke mwana ngai ndenge zawa soki mbongo ye asali nango oyo motema na ye elingi tango mama ko silika mama ko lobake zala na koyebisa na yano abi ye soko meki soko abengi na ko lobake nazana ndako te boko solola te boyebi ke ba mama nde bazawa na bana ba telefone te soko pesi telefone bakoko koyiba bakoko bazoka bango ba telefone tango koko azuye ba telefone na ye ndenge wana ekomaka bobenga kena koto so na mama kena place mama azali oka déjà moi nazo prévenir mama na yeke soko meki koloba koko soko lobi yeba ke tamba ko benga na koloba ke naza ndako te bo solo la te alors pona ko kasema ka mwana nyonso la providence alimentaire ezali maman Eliane Nitu azali bo commander o eza sucre
Ouais, ça 5 kilos. Il y a sucre. Dans le magasin, la Providence alimentaire, 5 kilos de sucre ezali. Sombela maman, sombela papa, sombela tata mwasi, sombela maman kulutu, biso toba bantu, tolia kana bato, tolia kana famille. Bref, va que ça la ceux qui mwana obali, okomona liputa pe ba pesi maman kulutu. Okomona pe costume ba pesi noko. Okomona pe costume ba pesi papa kulutu, po toza ba bantu, tokuta yango ndenge wana. Biso toze baba mama biso omona ndeko ne mwa yeko tala eta nganga kende omona mwa sukali apesi atena congélateur nana mbisi Thompson apesi atali boy apesi to mesana kolena bato biso toza penza ba yimite toza penza bato ya bato mitema koka te ba yimite to liaka na bato. Alors kuna la Providence alimentaire 5 kilos ya boy ya sukali ezali sombela mama mwa 5 kilos ya sucre akovanda nango mingi ekovanda atoza na posa ya quaker eza nango oza na posa quaker ba mama ndi bakoma na ba papa mini koma nango eza penza te sombela ye mwa quaker amela ko quaker na ye bino mo taka afiki ka mama vandi na ndako amoni ka aboye oyebi ke kolia o eza biblique so mama vandi na ndako amoni ka aboye baye ko livrer ye mama vandi na ndako amoni baye ko sala ye livraison. Oui, puis que c'est la camotu mikola ko vivre. Maman vandi, amoni livraison yi atala boy, mafuta, atala boy, milk na yi, atala boy, sukali na yi. Mais ben c'est maman moi 2 jours, moi 3 jours, une semaine, 10 jours, et puis c'est maman peut moi 2 mois ko vivre, azo mona ki azo sani azo lia. Ko lia ba ndeko c'est important. Tant s'occuper na ba parents. Yo mutoza na ba parents, bazana na bon moy, s'occuper na ba. Kola muka, eza habitude ete. Kolala kolamuka eza habitude ete ko passer pe journée eza habitude ete pour le oyo ce qui maman meli miliki na ete moi miliki ndeza boyo zo melisa mama te mama zangi miliki mama zangi sukali ba osa mama biloko ya ndengwana so mama kufindo bimisi mbongo nde ba ninga tamba ko na ba cotisation taba na ba cotisation pe na poche wo o pesa pe mama te ndo osaki na kunda mama boye batu ba mona te kokuna mama na ba cercle ya pembe ba koma okombote pona batu ba mona lesa mama tango azana bon moy alia malamu amela surtout ba mikolo ba koma olinga milk alia malamu amela po mkola kokufa akepela libumu nzala te akende na esengo ate mama za kuna na mboka mama za kuna azota ngapeza na bana poto na ola nzala ngapeza lokwa mutu na boti te ngapeza na bana ba ola nzala kitoko to za mapamboli te mapamboli ezali tango za ko s'occuper na baboti po baboti tango bakoma na mikolo nana ko s'occuper na bango surtout ya biso ya Afrique bino ka mutu ko s'occuper biso mutu ko s'occuper na bango tango bakoma mikolo oya poto awa soki moboti yeki na poto eke na poto awa asala musala na azana retraite na bon ba parents na biso ya Afrique sans retraite ezate retraite ezali bana o baboti ba onde retraite voilà donc toza pe na basoso eza kuna toza pe na bangombe ezali o bakarton ba quiz ezali o mipanzi balinga mini mipanzi ba mipanzi viande mipanzi ezali o malangwa ezali Thompson ezali o nyuso bobike za vivre frère soso ya mibimba soso ya makasi soso ya pete nyuso ezali yo benga kama mama ile ya nito okomona pose ya libota ekokisami merci mingi na ba o nyuso tout basi ba passer ba commande bazaki peut servir à temps et en heure alors yo muto ozelanga pourquoi pas kanisa ta ba voisin ce qui attend maman papa azate bana ko bazali maman kuluse bazali maman bongo ba voisin na bino wana ozaki so ba obeto kimyo ko tsala pa ba voisin pa bino so ba lambite ko lia fufa ba voisin zongi sela pe mama ya ba voisin na yo fufu na bango oliaka que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambe kalusaku muna nzamba ni beshane bana betu bon salon na ole kusabina biloko nyoso tu oza na kati ya magasin soko telo zi connaissance obingi maman ile ani tu o passer commande na yo bisous. Gloire à Dieu. Service traiteur La Providence, Maman Eliane Nitou, toujours prête à vous servir.
des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, le Boko Yamaman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, la Providence. Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer. Maman Eliane Nitou. Maman Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Maman Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer. Maman Eliane Nitou. Service traiteur, la Providence, Balami Lelo, Bolika Kalelo. La Providence, Bilokoya Mentor. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. C'est la Providence, maman Eliane. Et salamité. Maman, on a tient mon nom. Pour que tu aies un peu de manger pour nous embêter, nous aussi venir supporter vraiment depuis 2008, vraiment. Ah, joli. Félicitations et bon appétit. Il y a du toko, mais là du toko, tout champagne, mais là, elle manger, pour là. Auprès des bons mots et à facilité. Auprès de la 6 000, la 7 000 de facilité. Voilà, pour que ça va éviter. C'est bon, pour que ça va éviter. Comme les premiers, papa, on va en faire mon plus tard. Il y a des poids là-bas. Oh, il a dit qu'il veut juste manger ça. Oui, c'est bon, non? On cherche une bonne. Sachez la pause. Et ça va dire. Pour dimanche, c'est ça. Dimanche, c'est ça. Problème pour mes dames. C'est qui ça? Ciao. Music.